Bonjour Nabalandi Nyoso Obalandaka Damaris la grâce divine TV. Lelo Queen Damaris Aelibino trying donc try on hold ce qui hold. Bande ko nanga bo sekanga te na no ba nanga anglais te. J'espère que tu comprends donc on be kabilamba ba o ba yebi yango bien bo komina ngande ba lumba mpunga pena. Non, mais kabilamba la famille ndeka ezalaka na osala na mama abupe. Mama abupe aopona elamba nini oyo ebongisinga makasi to oyo asepeli nango. Akonote na donc so rotia. Oui, la famille ndeka na bandaki koloba. La famille ndeka na bando loba donc bo sekanga te ta musuna prononçant bien te. Bokoma o ba yebi bokoma esala bien. Donc non, mais kabilamba na lati na meki ale mama abupia akopona veut dire que Damaris la grâce divine ngamoko Queen Damaris veut dire que ngai na koti siko na rôle ki mama abupia pour boyebi ki na joie des rôles non Damaris na mama abupia la famille na mama abupia bon mais ça na la famille makambo ezali veut dire que Damaris a continué na rôle ya mama abupia voilà donc mama abupia opona yemto opona bilamba oyo asepeli nango donc tozo banda déjà mingi olobeza te la famille na pesi bino mbote na babone na nga merci na bino ba o ba soutenir nga bazalaka wana alembaka te donc batala ba vidéo tina suka kotala vidéo tina suka nde makambo la famille. Beaucoup de vidéos te bo bandika bo muki otal 1 minute 2 minutes olembi non faut ta la pena tina suka ni makam bino bongo na biso batala tina suka tokutani asi. Damaris alobaki tozosala makambo komeka bilamba ngona nake kosomba te kala wana ngana lembi na ngai mazela oye bilamba ngo yango oyo olati na yo mabete eza kitoko ça va baluka moi baluka mama olobini na baluki eza kitoko eza nango pama ye mwana na ngai esili eza kaka moko ti eza mopuse te eza mwa molai esali yo bien mwana oyo natiaki wana oyo na bandai komeka naza sur video na nga natiaki ya komeka mpe ka boye nalata ya babiloko presque ya bikuse mais bato balobaki oui Damaris olati bien mais sala biso mpo ya milai nasalaki mpe kaka ezalaki mpe kaka video mpe kaka ya biloko mpe kaka ya ete ya la famille mais nasalaki ezalaki presque nyonso yaki miku oui la famille ndeka na bando oyebisa bino donc bomoni bino moko na ete esengaka mo ba couleur biloko ba fleur talaka tokomi na temps ya ba fleur la famille voilà nalobaki te robe na tisi oyo nalingaka ngo tellement makasi nalinga tisi o makasi bomona bino moko eza pete donc eza penza kitoko robe nanga eza nango simple modèle moko simple donc basali mwa mapapu nango ka ya moke mwa bras cassé talaka donc eza nango mokongo nango eza boye bomoni foi oyo basali liboso eza mpe bongo mpe na mokongo la famille donc eza penza simple mais bien otambola obeti mwa tour na mwa lipapa se boye mpe esalaka mpe mwa bien la famille
bino mo bomoni po video ba kite biloko elekaki milai biloko eleka mikuse ya turo mo biloko peza mo milai na bela sela bino voilà bon mama yo zo lo baté poani tiaka ba point na yo mama lo bini bien tout cas maman ça va Ola tina yo mabende eza kitoko baluka moi baluka ok maman lobi combien kasi eza kitoko eza nango pas mal ola tina yo bien tambola laise eza mokuse te eza mwa molai baroba boye yo bien mwana baroba boye eza kaka moko mwa roba molai boye boye eza bien faut kolata mwa biloko moko ya mwa boye la famille mpona esalinga bien nde tolobaki na ete esenga mwa bafleur mwa bacouleur bomoni donc nalati robe na eza robe mos yo mpona yo 8 ok mama pesinga 8 la famille ebongo bino moko bolobi nini mpona nga mona mipesi 10 nga mona miluli makasi mpo robe oyo nalinga yango mingi eza yango simple mwa saki nanga so ya longo mpe mwa linete boye tala kaka mwa linete esalaka mwa bien nabeti mwa saki ya mokie nake na ngai nabeti mwa tour mwa ice esalaka bien la famille po partageaka bo emaka bolaikaka bavideo esalaka bien mwa balike wana soki boolaikaka la famille nde makambo youtube alinga komona balike baoyo mpe basepela bao ya kolike te batiaka kaka mosaka ya se to mpe kaka na posa na bino oyaka okotika otiaka mosaki ya se okotisa biso mpe kaka vie n'est-ce pas ok la famille nalingi bino mingi donc continuer ce qu'on a pas vu maman pesinga 8 maman j'espère qu'on lobi 8 c'est bon ok non mon ami pesi 10 maman yoka bongo ok na ok pesi ko changer zela na ok pesi ko yo eza YouTube yo fo zela te na kele mbango yo na zuyo ka ziko ko ko ka ekela ko yo je ba zo le mama kitoko te ok la famille tchuss mwana na kitoko kitoko makasi elamba oyo pene eza kitoko bana nga yango oyo bino mo bomoni la famille nalati yango na sandale na nga bomoni yango ndenge nini la famille deuxième na nga yango oyo donc eza nango simple elamba mo simple kota nsima yango oyo donc esangana bomoni esangana donc voilà eza boye eza combinaison donc yango oyo mpona ete okolatela mpe lipapa seba oyo balinga mpe kolata biloko ya boye na baketch wana mpe eza yango mpe problème te me ngai na ketch nde elamba na ketch na osepela mpena kolata te donc ngai na olata boye na lipapa to na mwa crepe moko ya se ya mokie nabwaki mwa sabo moko boye ya lipapa moko ya bien ndeti boye sandale eleka nango la famille mais nalata ketch vraiment tuka na okoka te deuxième na ngai yango oyo mama olobi nini na baluki na baluki bongo elamba oyo ezalaka matiala bongo eza ndenge nango oyo esala matiala ndenge nango osepeli nango oyo nde kitoko combien kasi sur 10 combien bien esali yo mpenza bien eza kitoko boye fo kolataka boye mwa biloko boye eza kitoko olati mwa eloko moko mwa molai boye mwa nde na sapato olateli yango ya pembe wana esali yango kitoko oyo nde kitoko oyo mpena bwana oyo ozwiko oyo mpena napesi yo 10
oyo pena 10 pena esali yo bien si 10 donc makasi combien sikoyo esuki awa to tozala 10 eza kitoko makasi on a dit 10 ok merci. Voilà la famille, maman Pessinga 10. Merci maman. Alors on a dit 10. Hey, maman Pessinga 10. Yo bongo. Maman 10 Ok, voilà. Maman Pessinga 10 la famille et l'amba nanga yango yo. Donc ils sont trop simple. Mais na moni on a défaut moko la famille. Bon mona na été ceux qui bozo mona. Donc eloko yo eza kilote so na toka ya pamba bo eza transparent. Donc batiamo mo kilote mo bo na se la famille bon mona. Kilote on a se o sikoyo ezo mona na pekaka. Nga kuna tiamo suma kilote na mo bo ya noir. Mais wana kuto emona te parce que eza noir. Mais o loko eza ka couleur moko o yango moko yo bo moni ke e mona na mwanda. Mais eza nango pas mal esa na ngelo. Donc des fois kana moni elamba ko ya mwana. En tout cas nga mona sepele nango makasi. Na sepe no mana couleur nango na ndenge zwingai donc na sepe no makasi na beti mo sac na mo bébé ka ya couleur o donc ko tsamba tela ni papa noir to sandala noir ba bleu mo ya bongo pour la famille n'est qu'à rendre sabino donc voilà on m'a pessinga 10 donc mon photo beta mo ba bleu mo ya boy et ça mo simple mais bien donc on beta pena ni papa mo ya c na morai et ça la bien la famille bomoni bino moko na CP non vraiment makasi na CP non vraiment makasi na couleur nango donc des cas ils sont simple ba esthétique belé té donc oh ndenge nango do yaki pika na chaîne ko ka bongo batonga na chaîne bo balata ko mannequin oh na mona ki on na libanda na balata mannequin na CP le non makasi. Ok, bino pe beaucoup commencer bo sepeli nango, bo tiamo ba j'aime ba like ça la bien. Et la famille beaucoup ta kota et ça la bien. Vraiment to continuer toujours, mais les lots to za penza na bilamba ebelete. To na bilamba ebelete la famille pota la kata na bana. Donc to ba mama bana bilamba za ebelete na préparer quand je crois pas 5 b 6 5-6 ma blomo ya bon donc et c'est comme ba 10 t donc c'est belete donc tout ça ça mbangu mama ngana ke ko meka susu mususu ibo omoni yango yo merci na ke meka mususu comme ça kolala te maman. Ok. On a mono déjà au bali de la police déjà donc comme on nimba yo muto zo tende kolata zo meka binga bala sala bon le bati ba vidéo ok la famille to kuta na ba vidéo etikali. Voilà la famille. Moi, et l'autre, vous n'avez pas de bana été beau. Eh, moi, l'homme beka est ça la salade. L'homme beka est pété. Hein? Mbamo est ça la bien. Eh, maman. Pantalon, là, c'est un pantalon na ngai. Simple, na elamba. Et si, nango. Voilà la famille. Bino moka bomo na donc eza nango mwa bonele ka simple. Na lingami bango ya boye.
na sepela na makasi naza na ngasi na sepela na eloko la famille na somba na moko te na somba moi na sombi kata surtout ça ba couleur ebele na polo on peut na poni rouge vert na elamba on ne bon na bo naza na mo 3 noir pembe na rouge on a sepela na makasi eza na pepe na cherté elamba bonga na mo pete folete za la cher makasi pe bon ça non so na ka na elamba mo beka te za mo moins cher ni baka ndenge ya ko classe ngo obetsa ngo ko classe ni singa boya leta na simple pantalon na ngai mo pantalon na ngai ya bomoni kaninga za lemba sima ngo ya ngoyo bomoni donc voilà ça ngo simple ya bati singa na ti pantalon na fai na ngai na bimi mo ngai na ngai ba moi eza makasi esala na ngo beleka nango mama yo lobelo te ofandi noka mama pesa siko ba ni papa oyo la to li papa ngona point ba kwa li boy za ndenge nango bo mama banda kaka na wala ta li papa oyo mo na ngote eza ndenge nango ezala kabo la siko olingi na pesa yo combien kasi tuka mama penza no li papa sendi nini yo do ban combien kasi zango sempre ba bilo ni kusi ote bilo ke kata pe sende ni ote siko o boy combien pantalon ni ngai pantalon ai ozu na yo 6 6 ozu 6 na baluki na yo ne o baluko saranite OK combien ozu 6 pantalon eza bela elamba olati ya pembe eke nango eza nango kitoko 6 mama ata yo moko vraiment 6 muke bongo pantalon nanga simple boye mpenza ata mwa 10 na ozwa te mama mpenza eloko ya mokuse te soki nalati eloko ya molai okomi 6 soki yo moko olingi obakisa na ndenge na yo eza nango ok la famille mama tolanda ye te bino opesinga combien mpo nga moko na sepe nango ata 9 ata 8 nga na sepe nango makasi eza pantalon mpena petepete donc otambola mwa mopepepe nga na sepe nango ye apesinga 6 nous avons combien beaucoup commencé la famille ça la bien moi ba note na bino ba commentaire et on est au duka la famille momoni pour commencer la bien pour aimer pour partager surtout au bazar abonné té n'attend bino bato boza déjà abonné bozo partager et ça la ke baninga musu baza abonné té bakutana na ni na chaîne na bino ouais bakutana na chaîne na biso allez ça la paix que tant sur mon vidéo c'est pelicier à s'abonner pe si vous so partager to bombe ka pour na yo mo mo teke muninga pe mutu pe mo a mon pe vidéo exacte bon et data et ça la bien la famille voilà to kuta ba vidéo musu sto we la temps o ezali 3e na ngai 4e 3e OK 3e la famille OK to kuta ni la famille na ki o changer musu en tout cas ma mère robo yo pesa na baluka na mama moni la mbonde baluka na mikongo nango eza boye mikongo nango eza boye la famille bomoni to eza mokongo boye to elambo pena po liboso kutu ya nango simple nango lokwa robe nyonso na sepele nango makasi na bamo bangelingelinga kotama ngelingeli na lela bilo engelaka donc na sepele nango la famille po na mokongo kaka bomoni mokongo ndenge eza yango wana ndenge esinenga nazwa yango na modele basali yango batiango minene bo basinga oyo eza minene donc simple na lingaka biloko boye makasi donc eza nango simple eza yango molai makasi te bino mo bomona la famille eza yango mpe ya molai makasi te na mpe na crêpe nanga oyo eza ya kalabi te na crêpe nango mpe eza ya jeans tikala meka yango na bende po omoni na meki boye
la famille. Donc voilà ma crêpe nangai. Ma benga on crêpe. Yeah. Ok, maman olobi nini? Mukongo nanga yango dona sepele ne lamba oyo kaka pona mukongo na baba fantaisie nango eza pena mikie te. Donc efani pena élastique eza pena makasi la famille bon mono. Donc eza pena makasi. Donc ezwinga pena simple. Bon, baki yo nalataki biloko ya mikusi nasala bino mpe babone na ngai balande nga ntina WhatsApp. Bami nanga ba o bazala nanga na WhatsApp, bazala nanga pe na bazala nanga ba réseaux sociaux nyonso. Partout nazala na ba TikTok, na ba nini. Ba komela ngai balande nga bida mari so bima kitoko video salaki. Ezala pena kitoko mais e biloko lataki ezala ka mikuse biloko ya milayi ezalaki esala biso mpe mwa video boye mpe olati mpe biloko ya milayi mpo ezalaki biloko ya ete sala mpe ya ete mpe ya milayi yango naponi mpe bamo bakelke robe oyo mpe mpo bomoni la famille miso ya milayi na oyo donc tour oyo naboyi na olakisa mpe na nzoto te simple mais bien nasalaki ya milayi ya mikuse elakisa banzoto tala kaka mwa ete mo bajupe esala bien nga elinga nanga mona ete boye nabeti mwa jupe nanga mokuse mwa lipapa nanga nabeti nanga tour mwa ice na ngai vi ezaka moko la famille esala bien na ndenge mabeti na ndenge aki bomama mama bana mibale voilà la famille bokisa banoti na bino mama yo te nalali te mwana mama ata yo moko mpe la famille otuna mama azonimba mutu pena natinda mutu pena azopona pena bilamba pena azolala na ye bapongi pena ata bino moko mama lamuka ti kolala lamuka yango bamolobi nini yango oyo mama do nyonso alobi oza noku ata kuna te kala te tosisa na biso mama azala mpe na motema okritike kala tour moko combien nazwi combien robe mo simple ta mokongo oyo oui ok mama dondeka nayebisaki bino mama azolala na ye mama kasi pesa kasi oyo opesinga combien baluka nabaluki mokongo yango oyo bana na banda ekobana mokongo yango ezali polele bongo mokongo wana eza ndenge nango eza kaka boye eza mokongo eza kitoko me namoni yango nde ezali dongi eza kaka boye eza dongi te mama dongi wapi eza ndenge ya robe eza boye avant genou yo kaka avant genou ezala awa oyo siko eleki genou oyo eleki genou eya dongi te ya ndenge nango combien kasi ok napesi yo kasi mpona robe oyo lokola olobi eza dongi te napesi yo 6 la famille mama pesinga 6 ok merci mama 6 tokutana 6 po mokongo wana nayebi te donc namoni yango ezali dongi mokongo bakatakata wana nayebi te soki eza modele nini napesi yo 6 ezala nango pa mal tosilisi kaka te mwana oyo nga deja nalembi tosilisa makambo ndenge nini oyo kuda kozokende omeki nga nazopona omeki nga nazopona
Makamba musala o eleki makasi pardon eza musala o makamba na bino ba jeune fille ngana kokoka mo lisusu te. Merci maman. Suka ko yela ma ba vidéo mususu sky la femme. Donc discuter te. Motema passe. Donc musala mobimbo suka ko mekela ba okay o meke o ye ngana poni. E kitoko te. La famille, voilà, dernière na biso yango yo, tosilisi ya suka yango la famille. Nefse bino na ke kolata ya suka. Voilà la famille, maman, tosilisi awa. Omoni yango yo. Donc, la bête on a le papa, la sepine famille, ndeka na bando yebisa bino, oh eza suka donc vidéo nanga ya suka ya ngoyo. Bomoni bino moko donc pantalon nanga eza simple la famille. Na sepele na pantalon o makasi na ninga penza ba pantalon ya boye, tala bakata, na sima eza nango simple, eza nango bomoni. Donc, donc elamba eza nango pe simple bomoni bino moko la famille elamba pe eza simple na lokola no lunette etete la famille bangamba manette elamba pe eza simple la famille na sepeli nango po eza simple lipapu donc eza liboko moko bino. Oui, ndeka na ba sabino la famille na linga mingi ba pantalon ba fleur biloko ba fleur et surtout toza sikoyo na été donc eza été za la ba fleur bino bomona ba nzito ezaki ya okauka et comme obota ba fleur ezobima ya wana voilà na yeli bino wa pantalon na ngai ya ba fleur so moni presque ba bilamba na lata ki même ba robe liboso eza pardon ezaki na ba fleur yango yo la famille, voilà. Donc, les papa nanga yango yo. Mon concordance na elamba et puis sous botali chocolat et côté na moi elamba et ça là moi bien la famille. Et là moi simple mais propre, bien. Donc tout ce qui awa maman, yumo komoni. Donc il y a suka yango yo. On peut singa combien maman? Il y a suka bongo pantalon ngo ezali kaka boye donc eza ya kokata eza modèle nango kitoko suka yango yo opesinga combien na baluki mama apesi yo ok na yo kako baluka na esimbi eza kitoko poche eza na mwa poche simple elamba ngambo na kota ngo po esala elakisa modèle ya pantalon bomoni donc soki nalobi nabimisa ngo ezala molai boye kitoko te mwa boye esali mwa bien oyo mpenza mama mama mpena oyo mpenza opesanga mpena 10 combien? Kaka boy modèle nango awa liboko te liboko 10 te na pesi yo 9 po eza penza kitoko ozwa 9 mwana na ngai 9 quand même na longi na bilamba nyonso mama pesinga baba pena banoti ya bien na préféré ça na maman la famille mama pena bilamba nyonso pesinga banoti ya bien bolimbisa mpona makelele ta mosusu bokamwa makelela bana baosala mo bamakelele donc bocomprendre toza bamama bana la famille vraiment mpona balandi nyonso oyo balandaka la fleur na chocolat kopartage kosabone ekosala biso bien la famille oyo eza chaîne na bino na chaîne na biso tolobelaka nyonso
sauf kaka ke totia bapolitike te bapolémique totiaka te barandu babiloko wana nyonso totia te taka eza chaîne ya Damaris la grâce divine TV ce peut moi donc mpe na moi analyse tobeta mwa lisolo esala mpe ka bien la famille donc moi cuisine basé ezaka basé na cuisine te natia nyonso cuisine ezali tolambaka toliaka mpe ensemble so esali video na bino te na lamba apres na olia mpe na bino bavideo ya bongo mpe ezali so otalika na chaîne nanga eza nango la famille tosalaka mpe napesa mwa mwinda voilà oui la famille donc tosalaka baflog bafilme ezali bagag surtout bagag ezali la famille koma bopartage bavideo si botali bopartage bolaikaka la famille tozala kosa balike na bino bacommentaire wana esala bien bien bandeko na nga si bocommentaire ezokoencourage biso mpo si botiki biso na erreur esala bien te so botiki biso ta mosusu bokommentaki te esala et voilà la famille nde kala bande koloba bolaika bavideo esalaka bien bajeme na bino nde toa nango mposa bokommentaka bopartageaka merci na balandi nyonso balandaka Damaris la grâce divine TV Damaris la grâce divine TV ayelaki bino mwa video kaka ya mokie oyo na meki bilamba bino mo bomoni bonote mpe botia combien ndenge na selon bino botia bapoint na bino ndenge bosepela nango la famille tosilisi tosuki awa mama apesinga na teni oyo apesi ngai 9 ok mama merci beaucoup mpe yo tozalaki na ofandaki na malgré ozolala eza problème te nafanda nanu la famille bozala lokwa tosisi na peta na omwa linete la famille so osepeli na video oyo ozozelani mpo like balaikaka kaka balaikaka esalaka bien mingi oloba eza te mposa nango ezaka balike na bino bacommentaire so osepeli na video oyo olaike tomonike te Damaris Alexia pilipili na mungwa okomeli ngati otikeli kaka commentaire na ndenge na yo mpe mpo moko mosusu nalekisa te voilà mpo na video ya mokeka na ele bino yango oyo nalingi bino mingi bopartageaka boemaka na obanda obandela yango kaka donc naza eloko oloba te naolobaka liloba moko naobandelaka bolaikaka bopartageaka bokomantaka yango nde makambo la famille nalingi bino mingi asala kaka yo mpe naza kolala te naza koreve ya mama et voilà la famille napesi bino nyonso mbote nalinga bino mingi merci beaucoup na ser propre oyo asimbi phone oyo asimbi caméra azofilme nga bomoni baimage bino moko j'espère que tout va bien merci lie moko ser nanga Augustine Mboyo beaucoup d'ailleurs dans la chaîne YouTube mais là-bas on va y aller déjà là on va y aller peut-être Congo chez Mboyo TV officiel chez Mboyo TV officiel voilà yangwana sina bonne chez Mboyo TV officiel chaîne yangwana si bo beti kuna pe bo banaliser eza ba film ba gaki ba nimsus ba cuisine biloko bien ka ndenge Damaris la grâce divine alambaka siko tala ye siko ya ba ser siko ezandeni kote nga abeti mwa bumo bango meteka tomate pamba ya telinga na mwamba bedi ke yele kakaka voilà famille bo s'abonner bo commenter et ça la bien nalingi bino mingi na pesi mbote na ma mère chérie maman Sylvie mode maman nanga paza na chaîne
mino pe boyebi pa za makambo ebele ataka ne nyonso ye aza na eloko te ke ezala base o bobe non ye ataka nyonso Sylvie Mode TV officiel bosabone ebele na lingi bino mingi bosabone pe na Ramzams TV officiel. Ok la famille, ciao ciao, bye bye.